Mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai. En tout cas, que son âme repose en paix, ma maman Nicole Kassongo. Azwa ta chance alia 500 francs na ngai te, ni liputa. Donc biso bano batika biso na ba 6e primaire. Donc mère ayeba ete kokokoma mpe motu boye. Donc place aza, nzembo wana na dédié, et puis que son âme repose en paix. Bato bazokende oyo toyebana, soki mère bokutani, mère atuni bino, boyebisa mwana ya kola. Bon dimanche, l'œil du maître Patrick Beka. Bon dimanche, Matika Songo Matkas. Boni quand même lelo nazwi yo? Ah non, biso tozalaka na biso, tozalaka na biso déjà, biso eza famille. Donc merci, bon dimanche na ngai na bato tu baolanda biso heure oyo. Donc voilà, naza na ngai oyo apale na ngai, donc. Voilà, honoré encore de plus parce que lelo mpe eza le 8 mai, eza mokolo nzembo no. Automatiquement aujourd'hui, il faut vraiment motu nyonso avandela yango na mare na bango, atiango pembeni. Motu nyonso, mama aza mosika azoyoka yango, motu nyonso oyo aza na mama na ye bazomela ayoka yango. Merci maman. Merci maman, merci maman. En tout cas eza nzembo moko nakanisaka mpona bamama. Omoni biso oyo bamibali mingi tokoma obosanake touta na source moko boye. Donc moto abimisa wana mokili, mama aza porte d'entrée ya vie na yo. Ye moto asalaki opema, andimaki ozala motu. Donc en tout cas, soki okumisi Nzambe, baparent bamibale wana, papa na mama, vraiment faut kozala reconnaissant vers bango. En tout cas yango nasalaki plaisir wana mpona bamama, mpo namona so nakabola 1 euro, 1 euro na bamama tout monde entier, na okoka te, mais nzembo ekotikala. Mais l'idée et quelque part oraisonner bapasi tout mare amonaki ba 9 mois, to oraisonner lei ya lelo. Peut-être lobi ezalaki mwa mpasi mpona mare, mpo koliso mpona ndeni conception ya nzembo na l'idée, état d'esprit, mpo nzembo wana ça pèse lourd, eza kilo makasi. En tout cas, comment makanisi eyaki? Idée wana eyaki surtout, moni biso toza bato tobotami neti nga boye, Patrick Beckham, toyokaka, tokuta l'art na bomwana, mais tokoli na l'art te na palin. Sikoyo bacondition, mare na biso wana oteka fufu na makala, esali kokende na bacondition wana, batangisi ncike na bacondition wana, okoli mpo okomi mutu boye. Omoni soki okomi sikoyo na place moko boye, navandaki, namonaki mare moko boye, ya histoire vrai, namonaki mare moko boye amemi mapa na motu, amemi mona na mokongo. Na raisonne mpe nde mare naso anateka makala po biso tokóma boye, teka fufu mpo tokóma boye. En tout cas chokaki nga, esali ke naki na mwa petit problème moko mpe na mare na biso. Osengai nga la mwana apesa ye à l'époque, ezali mwa kala déjà passé. Nazali na lara yango te, ayesinga: "Ah, sozalaki chéri na yo nde opesi ye ti ngakomisa 9 mois ya libumu, oboyi kopesa nga mbongo." Ezosalaki yaka quatre appel na ese to mare naza na lara te, so aza nango na kopesa yo. Ayesinga: "Ah bon, ça ira, osimbaka kozwa mbongo, oza chanceux." Eyaka tosisi okopere na mare boye, appel mo ekoti wana ya 1500 balles ekoti na nde siko mare nabeti ye fois 3 lara asengenga napesi ye. Namoni sikoyo ere napesi ye mbala moko, inspiration wana eyengai, eyenga mbala moko. Nabi mama azaka mama mare, bamerci wana na bénédiction mare apesa ye ngai, esali ke inspiré nga nzembo wana. Soki lelo naza vie, eza kaka mpo na yo mama na ngai. Oboya kolongola zemi, otikanga nakola, nakoma moto. Mama na ngai, nazanga eloko ya kopesa yo. Mama na ngai, tika nayembela yo ata nzembo ya esengo. Na ntango ya maladi, ozalaki toujours présente. Na ntango ya minyokoli, bato bazoseka ngai yo nzela losambo. Nzambe na ngai, batela Bekam na ngai, akufa te, sino mokili ekoseka ngai. Liso na ngai atyaku kaka yeyo mama. En tout cas nasalaki mpena esali bongo, inspiration eye, nabandi kotravailler ti nakolango moke moke, studio, programmation, ti. Eza chanson moko ye uniquement na tana to eza bule ya kala? Non. Ebombamaka to ebimi kaka? Non, eyaki mpena, nazalaki na idée un jour ke naluka nzembo mona yembela mama. Amoni artiste azalaka na baidée yaka premier album na wana préparé comme nango histoire. Donc ndenge nazo préparé yango boye, naza na baambition, naza na banzembo oyo mpe nazokanisa nakoyemba nzembo moko comme style boye, fo nasala boye, fo nasala boye. Mais ezali ke par rapport ya acte wana oyo elekani na mare nde inspiré nga rapidement mpona bimisa nzembo yango ebima. Dans nzembo oyo eza vraiment œuvre. Nakoyemba na so nzembo mpona mama te oyo etikali libela. Na nosalela yango kaka promotion boye ti natala biso nzembo nini yango ebanda olekaka na TVP tous les jours. Eza nzembo moko, je te dis la vérité et je vous assure que nzembo ata jomo akofeli mama, ondima babetango na matanga. Ah oui, naza na plaisir. Lelo baobenga ngai moko mpe baesengaki toyoki nzembo no na kisensu na matanga moko boye, toyoki nzembo yango na fête moko boye. En fait, nzembo yango eyokende, ezokipe te, nzembo ezokipe te. Donc obeta yango na matanga, eya nzembo moko boye, banzembo basouvenir, okovanda mpe boye na coin moko boye, bando oyoka yango. Donc eza vraiment nzembo moko ya, eza vraiment chanson moko ya bien, eza mpona baconseil. Donc voilà. Ok, merci. Bon dimanche à toi, Jojo Fataki le mystérieux. Jojo Fataki le mystérieux, bon dimanche à toi et puis bonne guérison. Baroko Kaote, mon cher Kwayo Ebinde Tozalaka. Sans oublier comment Kilunda, Fabien Fwamba, Benoît, Patrick Losso, Gelor. Lutula, bino tu bamasta na ngai, napesi bino mbote, me nabosani te. Et les autres, Jojo obokela bango kuna et les autres, merci Ley. Lelo oyo miziki na biso ekomi na mwa batanto plutôt ya makasi, mais lelo ntango ovanda, question oyo ezongeli ngai na conférence de presse na yo. Napozaka yango lelo, ntango ozovanda sikoyo, Ley, omoniki esimbi, oleka boye, c'est le moment ozonga boye, eloko ezobeta, ozonga boye, plano nyonso, banzembo no ezobeta, bato nyonso bazosepela nango. Lelo oyo moko omoni ke ça va, biloko yango bakobakisa na bango mpe lisusu nakota ngo mbala moko, po eloko na tande ezalaka te. En tout cas, nga soki nazomiyoka bongo, bato baobebisanga bafélicitation ke otravaille bien, kende kaka bongo, ozala bongo. Bagloire wana tour nazongisela yango bavillageois na maestro Fabregas, o ye nde motu adécoré nga na façon oyo naza lelo. En tout cas, naza fier d'être vraiment mpona bavillageois, naza vraiment exemplaire ya bien, naza vraiment motu ya bien. En tout cas, mpona ngai, mpona kobakisa wana ezalaki EP. Sikoyo na préparé album eza na nkombo ya Histoire. Na préparé album eza na nkombo ya Histoire. En tout cas, bamélomane na bafanatique to ya la bonne musique bapesanga kaka lito ya bien, bazela tour oyo na boulot na osala yango to eza vraiment mwa likolo lisusu, po bajeune ebele baya ebele, tokomo likolo ya kowelela bapresse nde ezomona babiso beta na bamire avant. En fait, azolinga kaka afa koma maestro na jour moko, alingi afa koma Ferre Gola na jour moko, alingi akoma kaka Fally na jour moko. Ok, ma tout ezalaka travail, tout apesaka yango temps. Donc ngai, merci, gloire à Dieu, ndenge fanatique awumeli te na koadapte ngai mpe bazocontinue koyekola ngai tous les jours, kokonsome nga. Merci. Ngai nazocontinue mpe kotravailler, kosalela bango promotion na banorme oyo bango bazosenga. Fraîchement de Lubumbashi. Ezalaki production, showcase to? Non, nakendaki promotion, nakendaki promotion. Omoni, banda nabimisa. Ozwi na idée ya okesa promotion na Lubumbashi ndeni? Mpo bato bazala na idée wana te. En tout cas, la première fois nayokaka motu nakenda obeta na Lubumbashi. Nga kenda sa promotion. Mais yo lobi nakesala promotion, etike nga mbamo promotion. Nakenda sa promotion, nakenda sa promotion, nakendaki koleka mpe na bachaine ya kuna. Donc eya keke émission nasalaki mosusu, lelo nde baolekisa yango kuna. Mpe nakendaki kosala vraiment promotion. Omoni, artiste il faut kobulaka mpe koyeba kosimba bakote mosusu ya des fanatiques mosusu bazali na mposa bamonanga, bamonanga en face. Nakendaki wana mpona keke contact mpe kosala promo, koleka na bainterview kuna. Nasali kaka juste 2 jours, ayaki programme ya nakomi wana, bajournaliste ebele toyaki, tosangani, totourne mbala moko. Lobi nango nazwi nanga vol, nazongi Kine. Là, si tout va bien, na semaine prochaine nazala mpe na Brazzaville. Nazala mpe na Brazzaville. Promotion kaka. Promotion kaka, promotion mpe kaka. So nauti sikoyo Brazzaville nde toki Angola, naobeta le 3 na le 5 na mois de juin. Voilà, le 3 na le 5 na mois de juin. Mais lelo bato balingi, bato bazolinga bayeba contrat na bino na maestro Fabregas, borompre yango avant comme ça, pourquoi? Au lieu bocontinue na ata mwa renouvelable moko boye to ata mwa deux disques, trois disques moko boye nano, mais c'était prêt que ya okata contrat. Non, bon, nga na kati ya contrat te, contrat pene esilaki. Omoni maestro, nga na ozwaki ku producteur te, nandaloba tous les jours, maestro aza père na ngai. Omoni, so tonto tosala makambo oyo, bamoyen to baascenseur oyo maestro apesi nga na temps moke oyo, so to content na production, omona ke eza vraiment ebele, nakozongisa yango te. En tout cas, maestro azalaki mentor na ngai, aza vraiment, azalaki mpena père. Ye moto asali ngai, ye moto asali nini, donc bamama na tout eza lokola mwana na palin. Papa asombeli ye lupangu, papa abaleli mwasi, asali ye mambutu, mais mwana akoma osala mpe ere mosala mpe epekisi te ke lar azwi na babulo wana kopeye mpe palin mosusu te. Donc yango eza sikoyo na sens wana, bato baza na contexte wana, bazango te ke mpona kobandela to mpona kosala nini, mpo makambo oyo maestro nasala yanga lokola producteur, ata ndenge naza boye, so naza na mposa esalela nga, akocontinue osalela nga. Donc eza nango mabe te. Nga naza vraiment villageois, nazocontinue kaka kotala susu bakote mosusu, nameka kotala bakote mosusu oyo ke père mpe naza, baza na bacharge. Tala bavillageois oyo, équipe eza su wana, fo badiego mpe babima, fo banani babima. En fait, ko na ngai nazala mwana azala kaka boye te, papa te te, natikela mpe bandeko mosusu basiama, nga nakende mpe nasalamaka mosusu, mais wana eza pale na biso. Donc voilà. Naye na pose question moko, répondre nga franchement. Ovandi na pale boye, avant nalanda mamba, ovandi na pale boye, otalimaki motu loka ya chwari ya kimi ngai nabule siko mposo nabi nabule, nabule yo, nabule ye, nabule phrase, nabule badise banini. Sikoyo natie bango mpo bato na bule eza bino, bino nde bango wana bandeko, totie bango na boye, banani totie bango na boye, donc bato likemba na bino bango wana. Sikoyo ya chari mpona ntango oyokaki yango, tozali na kaka kuna. En tout cas, nga nayaki desi mpe, mais nayaki na siko na choix te, po omoni biso na bango toyaki bapete moko, toyaki bapete moko, so toba na kati ya armée, donc toyaki bagénéral na bango. Yo na bi, ah, donc yo na ye. Apesa biso babourse nzela moko, ngai, ye, phrase, mais mona moto aza na baambition na ye. Omonaki ya bapesa biso babourse wana, nga aza parmi courageux oyo asigne garant ya kobanda kobimisa banzembo, bato bayoka bango. Ti lelo batikala kobimisa te. Omoni bango ya tokomi na poto, bon, nayebi te, ta mosusu contrat na bango ya esili kuna, nga na contrat esili. Esili kote. Esila nazonga, mais bango mpe makambo na basala. Donc voilà, donc nga nazo continue osala chemin, mais côté bazali bacourage, bayebake bazali banduliste, en plus bazali basoldat ya Villa Nova, baselisa faire te. Echoka te? Baza wana. Non, echokai ngai. Pourquoi? Équipe wana maestro akendaki nango ezalaki vraiment équipe, bazalaki ebele te bachanteur. Na ngai kutu nazalaki mpe nakendeli makambo na nga, mpo nga bamemi nga na compte ya label, nake juste ko se présenter na concert, mais eya ko arrivé na temps wana esali ke badéfaillance ya bachanteur. Nazalaki na choix te, fai nabuka, nazala wana na père, mpona ngai nakoka te, nga chanteur naza wana ya orchestre, balouer chanteur moko ya yemba. Non, enge esimba te. Nazalaki wana mpona kocouvrir, mpona kodéfendre toujours orchestre na biso. Donc voilà, mais ezalaki plaisir te, mais mona moto aza na makambo akanisaka, nako koloba te. Ta mosusu na ndenge mosusu nayebi te raison nini bango mpe bapesi mpona nayoki impact. Pourquoi pas mpe yo mpo okoka mpo otikala, mais rien du tout, otikali te, ozongi Kinshasa wana, charge wana, mouvement lokola Villa Nova, lokola Quartier Latin, mouvement na yo eza lokola bamouvement. Les chanceux du village. Les chanceux du village, eza lokola bagroupe nyonso. Otali art, otali na carrière. Surtout yango mpe ezongisa ngai. Ngai maestro kota azali, nayebi ke pe aso ata arrivé fin, asalisa ngai Bekam, ye pene oboyi na poto boye, mais sa père moi kaka tobeti concert, mais c'est pas tanga funa zonga kini. Oh Bekam, nini osa vanda nanu to bakisa ba séjour banini, na c'est rien, nga funa zonga, natiki bale chance, nga funa zonga, nake travailler, nga funa zonga na ma funa sala koya mikili, c'est bon, mais père, nga funa zonga nanu, nazonga na mikili ya pale na nga ndesi na ye boye. Et surtout bato fai tomonana, tomonani yese nga na babakisa nga baséjour, natikala na nga mpo nameka kosala makambo mosusu na nga. Na préféraki nazonga mpo natalaki kati na nga na énergie na nango na oyo maestro apesaka nga déjà, nayebaki question, naza na mposa azonga, nazonga na mikili sans problème. Donc. Si tout va bien mpe nakopesaka date na kozonga so mikili. Mais na mikili wana ozalaki na même, okendaki contrat na Fabregas, okendaki, ozalaki invité na ye na concert, mais ozali mpe na showcase moko mpe boye. Fallait obeta place moko boma, oboya kobeta yango mpo oyaki na motu, babengi motu mosusu aye obeta yango, mais na TV ya Kinshasa alobi makambo mosusu, mais orke ezalaki yo déjà. Lokola exemple, Fally fa abeta na nini, na festival wana, abeta ete bazoli te, batindi me maloba bachange. Pourquoi bongo? Soki kaka ke bina fili alobaki ezalaki ya yo, enga osala nini? Bon, je sais pas, nga je sais pas. Ata mosusu mpe ayebi te, soit bayebisaki ye te. Bon, nga nayebi te. Nga nayebi ke ere wana nakomi, bafrère na ngai JM Boda babenge ngai tosigné nango contrat ya nasala showcase wana na nini, na province na bango wana na France. Esaliki baye mpe na Lyon na concert na biso, fai tobeta na Lyon, premier concert oyo erataki. Esaliki jour baye mpo batikela ngai pakos banini, esaliki concert eraté na mwana azwa epakos yango ezalaki te. Nasi bango tozela nga na producteur na ngai apesa biso date oyo nakoya kobeta, mpo nde concert eraté. Mpo normalement ezalaki bayaki mpo tobeti concert wana Lyon. Lobi na ntango nakangi bisaka, nakiti Paris mpona préparer showcase wana. Esali ke concert wana ya première concert erataki ya le 3, si je me trompe pas. Esali ke moyen ya kobeta eyaki susu te, nde tochangeaki date. Parce que date oyo batiaki ya concert oyo nga fayaki sikoyo nabeta samedi yango, nayaki na choix te. Nayaki, naza villageois na ye, en plus quelques chanteurs bakimaki déjà. Nazalaki na choix te, moyen nabeta concert nini, showcase wana ezalaki susu te, mpe ezalaki même date. Nde nayesi bango tochange date. Nga en attendant na boule date, ngai fo nabeta kote wana. Esaliki date wana, frère na ngai aye mpe poto, bapesi ye date wana. Obami te, abeti na ye, ça dérange pas. Bapesi ye pakolosi na ye, nde ezalaka kaka bapesi ye par rapport, abendi mwa bibende na ye, asali na showcase na place na nga. Eza nango problème te. Soki andimi ne mpe, soki alobaki, soki alobaki te, ça dérange pas. Donc voilà, ezalaki kaka mpona sa plaisir na. Voilà, avant to continuer, fils Mani abi napesa yo félicitation ekei oyo abi bafélicitation na yo et puis akosoutenir yo makasi. Envoyez-nous le texto na même numéro wana, quel que soit WhatsApp tout normal, on va lire ça pour vous. Mais après wana, question moko: qu'est-ce qui se passe? Eloko nini boyelaka yo na frère na yo bina fini? Rien, toyola rien. Rien. Toyola biso rien en fait. Mais ce que yo osalaki ebongo po wani? Bon, en fait, si ça non. Toyola rien, toyola rien. Moi suis villageois, ye mpe nayebi kazalaki villageois. Malheureusement aza so villageois te, mpaka finga ba villageois, mais ngai na tikala villageois. Towelani rien, eza kaka ke ye nde ta mosusu acomprendre mabe. Natala baparole na ye nde aloba na télé ke ngai babimisaka nga mpo na ye, soki makambo machin machin. Mais kamwe na kamwe sikoyo ke ere toza na Villa Nova, ere toza oyemba biso tu, alobaka makambo bongo te, babimisa ye nga mpo na ye. Donc nde toyaki bongo, mayeso abimisa nga mpo na ye. Donc namona ata sens nango te na makambo ye alobaka, mais tellement eza bavie na ye nde ye alobaka, pas le choix. Ngai na continue kosala plaisir na bafanatique, bamélomane. Nafingaki te, nakipaka mpe makambo ne te. Donc voilà. Voilà, mais sikoyo ye osalaki ebongo mpona nini? Nasali? Soki ezalaki ye to bato mosusu, tonga tomona makambo tellement yo sikoyo olobaka te. Mais nayoki ya lisolo moko boye, effectivement nayoki yango mpa mokolo moko boye, alobi na ngai ke yo osalaki ye bien. Cela veut dire que oyaki ya émission, bakale aux voitures na yo, bango bina feye bakale voiture, mais tu as dit rien du tout. Okita, ozwi taxi mosusu, oke otike bango motuka na biso. Niveau bato basepela na eloko osala na obeta maboko, ide nano eyonde moto aotombolo moboyi na. Na ngai nayebi na makambo wana te, makasi. Babi okota na car, okenda do atikala na soni moko. Sikoyo banda ozela alukela omo esalama nano okipe te, okota no na taxi, okenda. Wana eza niveau na ngai te, matikasi. Omoni nde toa boye, toza baresponsable, tona bachéri, tona babana banini, makambo mosusu ya mike mike babiso boye nakipaka na ngango te. En fait nayebi nanga mpe te mambo olobi. Nga nakendaki nanga, nayokaki mpe kaka nde bato baloba. Namoni nanga mpe ye te. Ntango mosusu asalaki confusion, kalaki kaka ntango mosusu ya musicien nanga mosusu, akalaki ntango mosusu voiture ya badigre, kende osala bacourse, akanisaki ngai naza na kati. Ntango mosusu, mais ngai azalaki te, nayebi mpe mamona te. Musique ekoma obeta na bavoiture to musique nde esomba ya voiture? Non, musique ebetaka bavoiture, esala, ebetaka na bavoiture te. Mais lelo bino musique ekomi bavoiture, ekomi olakisa bato eloko. Bato mosusu mpe babi azwi montere na Lufu, épave na Njili, peinture na nani wana. Fabulous moto alobaki. Non, ça dépend éducation, ça dépend mpe ya motu ndenge akoli. Omoni, eza moto mosusu mpe na famille akola, ayebi nete qu'un jour akosimba 100 $, asimbi 100 $, akomona oloba eza spécial. Alors eya bambongo mosusu wana ota mosusu yango bapesa mwana chaque jour argent de poche. Moni, eza moto mosusu mpe banda abotama na vie na ye, alulaka ke vie na nga mpona somba Range. Ntango mosusu Range wana, yango wana batravailleur bakenda bazwela bamai na babidon oyo basopa na bapelouse. Moni, eza na moto aza na niveau na ye, azokanisela makambo. Nga sikoyo plus mpe bafanatique, nayela bango ke naza artiste musicien, nayeli bango plus mosala. Ngai ya maestro abimisi ngai, abimisaka ngai ke nayembelaka bafanatique. Oyo etikali wana eza vie privée. Nazala na palais, nazala na bavoiture, nazala na nini, eza mpo na ngai na bastaff na ngai. Tostaffaka bamoyen de transport. Po eloko oyo ezokanisa ta mosusu eza danger, kote mosusu eza eloko te. Omoni, siko mpo na ngai na baexemple ya bongo, nasepela plus kosalela yango te. Omoni, donc voilà. Voilà, merci. On va parler maintenant là, bientôt là, Lay azo lancé déjà disque na ye ya sika, Histoire. Na Histoire wana, tu racontes ton histoire to eza baréalité to bafaits sociaux to po bahistoire wana? Tozonga na baepoke ya bavelwambo. Bavelwambo bandoyemba vraiment bato mingi te, bando raconte bafaits réel oyo ezomonana, bamakambo ozomonana oyo ezoleka na société. Na Histoire wana, une partie ya baligne na yo ezala biso ndeni? Bon, Histoire, na nzembo moko boye wana kaka Histoire, il paraît que babali ex. Na nzembo moko wana, na nzembo moko kaka Histoire wana. Ola ola. Yana nzembo moko kaka Histoire wana, yana nzembo moko kaka Histoire wana, kombo nango eza Le Passé. Eza na nzembo moko na kaka Histoire wana, eza ke ozwi ye, eza na kaka Histoire wana. En fait, bafanatique wana ekomi ya matumboli ya liso. Te. Ke babali ex, ozwi nani lisusu na Le Passé, beta biloko wana nyonso ekalami kala. Nzembo moko kombo nango Histoire na kati. Eza na banzembo, en fait nzembo fo ezalaka banzembo fo elobaka. Omoni, batitre déjà ekopesa mutu eya bato mosusu, moto aza wana mpena aozela nzembo moko bu wana, ayokaka ozwi, ayokaka ozwi. Oh. Mosusu avandi, baoki babali ex. Babali ex ndeti ozwi wana, eza mystique. Ayebaki te. Chéri, bamoni yo na chéri ye, bamoni yo na mbanda ye, bamoni yo bozosolola na coin, napekisaki yo na ye, oyokaka te. Ye bazongisinga ozwi, nasali yango ndenge nga mpe bamonaki yo, yango nasali yango. Ozwi mama na. Ngai ozwi, donc nasali yango kaka nde yo kosalaki yango. Donc eza coup de coup, donc nazongisi kaka oyo osalaki. Donc ozwi, babazela pena bakoyoka. Il paraît que babali ex, oyoka banzembo lokola bahistoire obi. Os'adresse na motu to nini? Te, nas'adresse na motu te. Omo te, eza réseau sociaux te, nanga na bwana nga oloba. En fait eza ba ndeti il paraît que babali ex. Tomona ye bafoto na réseaux sociaux, tomona bato mpe yango na comprendre, bato baso batie kaka foto na bapage, bato bakomaka makambo wana oyo babali ex akingani, oyo babali ex akingani, na yo comprendre. Lelo te, lelo ngai sikoyo mpena na plaisir ke bafanatique lelo bakomi. Nzembo na ebimi te. Nzembo na ebimi te, basepela na batitre, plaisir ya otambola na plaisir ya otambola. Donc babali ex. Il paraît que babali ex. Il paraît que babali ex. Il paraît que babali ex, eza titre, bato bazela yango vraiment. Eza na kaka album, eza Histoire, bamona mnake niveau nini na nameki kotravailler. Toza na combien de chansons na kati? Na kati ya Histoire wana, eza na 10 titres. 10 titres wana, napesi baartiste na nga deux chance ya batia batitre, deux artistes na nga, napesi bango chance batia batitre. Déjà chef d'orchestre. Okaka na soliste. Napesi da te, batia banini, yoyebi kaka par rapport bakoma na bacharge mpe baza mpe bato bazala nango, base retrouve, batiaka mo bacarburant mpo bakoma da korouler quand même déjà. Non, bango da carré déjà, carré déjà. Okay. Avant de continuer, lelo eza fête ya bamaman. Merveille, zongisela biso su nzembo ya mama mpona bamama nyonso ya monde entier, bamama nyonso ya Kinshasa, bamama nyonso ya Brazzaville, bamama oyo bamisusu mpe baza terme maintenant la bazokende kobota, bamama oyo mosusu mpe lelo mpe ayebi te, mais systématique ekota ye lelo le 8. Donc bamama wana nyonso, on va sukutanaki déjà via permettaki yo to ntango mpe ayokaki, akomelaki yo, asepelaki na ndenge okotisi mwa parti wana, mpo selon ba masolo mpe bamemi ezalaka nango nzembo ayembela ma madame na ye, mais ntango akomi na ele wana atika koma Nzambe. En tout cas, nzembo wana nalinga yango tellement. Nosala nzembo, en fait nga naza, moi je suis chrétien de nature, naza chrétien. En fait na eza banzembo na biso ya Nzambe, nzembo ya Nzambe, mpona koyemba yango esengaka nango permission te. Esengaka permission te, eza nzembo ya Nzambe. Donc soki okoma nzembo ya Nzambe, fana asenga permission wana, ekomaka mosusu. En fait lelo nakolalaka na yemi nzembo ya frère Mai Kalambai, nakolamukaka na yemi nzembo ya Michel Bakenda, nakolamuka na yemi nzembo ya pasteur Moïse Mbiye. Donc oyo kaka ezoyelanga so nasepeli, eza nzembo ya Nzambe. En fait ngai yebi ke nde bayembela biso yango mpona koyemba mpona Nzambe, tokumisela yango Nzambe. En fait soki inspiré ngaka, efo nazala reconnaissant na Nzambe. Parti wana naza na choix te, yango nazwaki parti wana, nalinga yango tellement. Bolingo opesanga mama e eleki olodia mama kila pe mai, yango nabengaka yo Germaine Bekamalela yo kokwa badigra ye. Bekam, awa sikoyo makambo ebandi. Texto moko eya na WhatsApp, zala natanga, naluka nkombo na ye, natanga. Akomi l'enfant de Dieu. Akomi kaka l'enfant de Dieu. L'enfant de Dieu. Akomi l'enfant de Dieu. Napesi yo mbote place oza, nayebi place oza te, napesi yo mbote. Akomi bwabi: Patrick, pourquoi na répétition na yo olobaki babali ex, tandis que mwasi ya Bina File abali aza ex na yo? Tuna, natuna yo makambo oyo, ndenge nini c'est possible? Bon, ngai merci na question na ye. Bakomi oyo c'est Podol Vang, Podol Vang. Podol Vang. Voilà. Napesi ye bon dimanche po tazali. En fait ngai nayebi nanga kutu te ke frère nanga abalaki, nayebi nanga te kabala. En fait nga na ezalaki nzembo nabandaki koyemba ya na parti nanga mwana, nayembaka na nzembo ya solution e nazoyemba, etombe sikoyo ke master na ngai moko mpe babalaki ex na ye, aobamanga mbongo na podium nde esinga yaya ke avec master wana marié mo ntango akomonisa te, esali ke master Wanda ozokima. Avec intéressé omoti nkombo wana, nzembo wana ya ex wana, natiango sikoki etikala bongo na kati album. Ezalaki na de nkombo, ezalaki na nkombo mosusu, ezalaki na nkombo wana baparole ya elenga wana. Il paraît que babali ex mpo na kati ya nzembo wana, mambo eloba plus eza mambo babongo. Donc voilà, sikoyo bazela yango, badécouvrir yango eza na sens ya babali ex na ndenge ya bien to babali ex na ndenge mabe. Wana okimi. Sikoyo esali sikoyo te, naobeta lisolo ya nzembo wana ezalaki te. Nga nayebi nanga te kutu ke frère nanga bali, nayebi nanga te emamo te, mpona natalaka mpenza mamne mingi te, bandaka namonaka finga ngai na façon mamne te. Esali ke moto abatenga na podium, abandi nga lasinga ayaya masa ngo aza marié, chéri ye mo ya libanda azalaka na ye, akoma sikoyo na telefone na ye ex. Omoni, ayesinga to yaya, ah, eyeki babali ex. Nga sikoyo naoseka ye, naseki ye. Est-ce oyo naseki ye, nayambi: ah, il paraît que babali ex. Bon, aya nasali bongo e, namoni mpe ke public asepeli nango, azwi yango, bakomi otyango na baréseau mbala moko na bino, etombe bien mpo lokola nzembo yango mpe nkombo nango ezala na seke Nzambe alobi mpe quelque chose awa. Donc totika yango kaka na nkombo wana ya il paraît que babali ex. Eza nango te na contre soki mwasi, soki ya frère na nga azalaki, nga na ye totikala kosangisa bamomi te déjà depuis. Voilà. Po balobi ke ezotambola partout, azalaki ex na yo. Non. Yango wana. Alors Moscador depuis Kasavubu alobi ke aza villageois, alingako mingi simplicité na yo. Merci. Okende liboso, ozala kaka bongo. Merci. Donc oyo naoi te soki Patrick Ngambe, je te salue. Babali ex lelo oyo, soki moto azolela ki babali ex na ye, seke mposa ex wana esila ye nanu te, to bilenge ya ex wana eza nanu, to basentiment na ye eza nanu. Bazala nzembo na se bimi kuma misama olingi na na dévoiler nzembo mwende, bazela pena epai babali ex. Nde nini moto ayoka mpasi babali ex? Bazelaka nzembo yango ebima. Eza lelo baréalité, naloba ntango adimi. Eza baréalité ekoma kokomela biso, surtout biso banoko. Omwa ta moso wana, chéri no moko boye, bokabwani na bino. Me babali oyoki mpasi. Mpasi ya nini oyoki? Esi yo na nini? Na nini? Ya bali na ye, comprendre. En fait, eza sikoyo nzembo, bato bazela, bakoyoka yango mpo mista histoire nga fo aza marié, nde nini azoyebisa ngai ke yaya oyoki sabali. Oh, parce que namona ye mystique fort. Yo ndenge mona bato abala te. En fait, yango mona alingi kobimisa yango na dévoiler kaka nzembo to te, bato bazela nzembo wana, il paraît. Na ndenge afote nzembo wana, bandeko baotala biso, na niveau nazokela yango déjà, et puis na niveau ezokomama na bapage na baréseaux sociaux, ekolukisa bato ya bitumba, et puis okokabola mpe bitumba ya bato, okobebisa mpe bolingo ya bato mosusu. Charles. En fait, nzembo wana moto ebima. Na ntango na raisonnement, ah, ex to bo de oza nde ex, petit dira ochesi ngai kende. Mo nzembo wana mokolo ebima, en fait ekozala nzembo moko boye oyo esala ndenge oloba wana te, ekozala nde okopanza mabala. Ekozala nde non, biso tu bapetit mpe tozalaka na bango, bazali mpe na baex na bango. En fait, ezala nzembo moko nde mutu kota kozala akoyeba ke ex aza ex, aza en fait soki okabwani, efe etikalaka na ndenge ya bien. Soki ozoyoka mpasi, mpo na nini oyoka mpasi? Soki bolingo esilaki to esilaki te, mais soki omonaki esilaki te, fallait ozala kaka wana nde eninga na bali ozoyoka mpasi. En fait, eza na nzembo, naza déjà na travail wana na studio comme déjà na ba 75% déjà. Donc il paraît que babali ex, niveau na olota nzembo wana, non, laisse tomber. Donc nazo travailler yango tous les jours, malembe malembe, ti ekosila na koprésenter bafanatique. Eza banzembo, eza vraiment banzembo ngai moko na travailler na baparolier na nga, na tie sikoyo, na tie vraiment 70%, baparolier batie 30%. Donc voilà. Voilà, awa eza kaka bamessage, bamessage na yo, bazo encourage yo. Merci. Et puis nga bafinganga mingi te, bayebi elei na bango. Na éducation Merci. ya famille ya maman et puis na écran. Donc merci infiniment, leader. Merci. Jeune yango, Marcelo Tsumbu. Marcelo Ntsumbu. Tsumbu, napesi ye mbote place oza. Bato, oui. Donc bato nyonso bazotala biso, tokovanda mingimingi siko ozwi. Ozwi, bazela bazwi. Ozwi mpo Charlie Asifa ex na nga, et puis sikoyo nani aoloba azwi? Voisin to voisine abanda otala bien ya pusa mpe azwi bilingalinga to nini? Il faut toyeba, tozwaka déjà mwa bato. Tala, okimisa ngai dans la concert na Ngola le 3 juin oyo na le 5 juin na babeta na Luanda. Bana Luanda, bozelanga bientôt, bomona équipe d'avenir ezoya, balechancé bazoya kuna mpe babeta concert. Premier concert na biso, tobanda na junior. Deuxième concert, tokopesa bino kaka place tobeta na trois productions kuna na Luanda. Donc nazoya kala mingi te, mais le 25 oyo, si tout va bien, naobisela bango Code de la route. Code de la Code de la route eza première single nanga sikoyo oyo natire na kati ya histoire. Code de la route, après Code de la route, naopesa bango il paraît que babali ex. Code de la route, tu as chanté seulement bolingo to oyembi? Na Code de la route, ouais, na Code de la route nayembi plus kaka bolingo, ndenge tozotutana tutana tutana te. Makambo oyo ezoluka oyoka Code de la route. Nzambe esalaka code de la route, bapieto na bamoure po déception eleki ye, banzoto ezotutana ye, basusi eleki ye, tokomi kotutana ye. Tutana tutana tu, o Nzambe oyo kotutana tutana tutana tu. O pasteur na biso te, tokutani na boîte, tutani. Donc yango eza code de la route. Bazela yango vraiment, bakomona le 25 oyo déjà nakomisa yango, si tout va bien. Code de la route, baza code de la route. Après code de la route, akangi bisaka, nake Angola, nayembeli yango, eza ya Nikon Kai, formateur de boss na Luanda. Donc voilà. Voilà, tutana tutana, code de la route. Abali. Il paraît que babali. Il paraît que babali ex et puis ozui. Hein? Le passé. Ozui na le passé. Sikoyo moni histoire, moni sikoyo bato ya mayele oyo baleki biso, oyo bazwaka makambo, baodiscerne yango ima ya dissertation. Donc akangisi biso na eloko moko ya motu moko, code de la route. Abetela biso histoire, machange yango na batitre code de la route. Maintenant histoire. Code de la route elakisa biso déjà ke banda otutana tutana, mais ntango yo ozotutaka tutaka, bato ndo mona teke momie banda oleka na moninga kuna. Matkas, nga aza artiste, nga azaka mpona kopase bamessage, nga aza nanga te mpona bapolémique en fait. Nga ngai nazotuna nanga kaka. Kotutana wana, en fait, eza ezokipe te. En fait, akata nzembo wana, naobeta lisolo ya chéri moko boye, nazwa ye bomwana, napesa ye nkombo Nikon Kai. Nayebaki te ke bolingo yango ekoma bongo. Naso nayebaki ke ye na suka nango akoma kotutisa ngai, ngai kozala te. Ekomi bakomosala nga soni. Okokende mpena na bar boye, bokutani, tutana tutana tu. Okende na boîte, botutani. Obima na balabala, botutani. Omona kaka boye, oyebi te pecango bozalaki na koma ya matika soko naye akendaka mosika te, atokonaka ne kaka wana. En fait, nalingaki plus nzembo wana ezala, eza banzembo moko boye nga nayeli plus nabakisa kaka baconseil na bandenge nini tokozala na vie. Omona, nayeli bato nga banzembo na ngai eza ezolobaka, nayeli bato merci mama. Sikoyo nayela bato code de la route. Après koyela bato code de la route, toyaka il paraît que babali ex, toyela bango baozwi, toyela bango bahistoire, toyela bango bale passé. En fait, nga banzembo na ngai alingi te ezala nzembo moko boye, nzembo fo elobaka apesi nkombo ya nzembo na makambo eza na kati ya nzembo ekokana. Voilà, alingi vraiment na travailler, napesa mpe na bato na jeunesse, na génération na biso boye. Nalingi nazala exemplaire artiste moko boye, nayemba bainsanité te, ayemba mpena plus réalité. Namona Christian Shoga, tovandi na terrasse na ngai, bando oyebisa eloko. Moko napesi ye mbote kotali Shogale, nayebi kazongi déjà. Te, aza nanu. Aza nanu, napesi ye mbote kotali. Bon dimanche. Christian Shoga aloba elo mutu mo aloba elo mo Shoga mo azongisa ele, atali, ayebiseka ye: c'est le passé. O na biso nyonso tosuba na oseka, c'est le passé. Mais keba batitre no kokanga mpe yo moko. Bon, c'est le passé. Ah oui, nga aza artiste avec ngai ere naosala yango te mpo ngai na omibanga, non. Ngai naza mpena, toza ngai na bino ngambu moko, biso nyonso ezaka. Ngai aza juste so nayembi mosusu mpe eswa ngai na pe oyo mpe nazani, oyo Nzambe, oyo mpe ex. Mais problème eza te, ngai naza sika artiste. Soki inspiration eye, ngai na choix te, nalobi te ke eza mabe, mais eza ke inspiration sere ye, il faut kopesa yango fanatique mpona ko ex aza mwasi ndenge basutu balaka, aza te ke moto bakoli, non. Eza ke faut kopesa ye place nde moko boye azala. Bato mosusu bakoma kozwa ndire soki ta mosusu mwasi azalaki na matika songo sa komi mpa nanga, on dirait dimine ngai, on dirait esali soki, on dirait non. Eza ke chez esimbaki te, mpa nanga esimbi nango, donc c'est normal. Donc bana koki barappeler susu te. Bapopi barasu te. Awa topesi awa babi Hervé Kabanga, félicitations na yo Bekam, alingako mingi simplicité, aza officiel villageois pour la vie. Merci, merci à toi. Yebisa Bekam aza déjà artiste, abunda mpona lokumu ya mboka. Merci. Alanda bango te. Merci Hervé. Voilà, bato bozobenga ngai, nayebi te na début déjà si nayamba, nakoyambela deux appel, trois appel ya bafanatique. Ça dérange pas. Ok. Ata bafingi. Voilà. Problème te. Te, moi réel aboyi bato bazobenga moi. Trop, ça dérange pas, azoyambela trop. Abenga moi trop, mais nakoyamba ta. Réel aboyi, réel ambata moko. Moko do moto akobenga sikoyo ana droit apose Bekam question nyonso alingi. Problème te, naza. Donc moto akobenga sikoyo, akotika appel, moto aliboso, ye nde toyamba, ye nde toyamba. Ozwi. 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 Voilà, moto akoti, voilà. Allo? Allô? Bonjour. Bonjour. Obengi biso wapi mpe nakomi nini, mon frère? Kombo nani, pardon? Kombo na nga Mikel. Kombo na nga Mikel. Ouais, Mikel, obengi biso na komi nini? Il est parti. Yebisa Bekam, voilà, o déjà se natangaki. Donc merci na bandeko. Tobayeka motu moko akoti. Ah, oyo eza ma normal, oyo eza appel normal. Tomeka no yamba. Allo? Allo, bonjour et bon dimanche. Voilà, il est parti en tout cas. Merci na bino nyonso. On est arrivé vraiment à la fin. Bientôt là, on va arriver à la fin. Tokoyamba lisusu te. Tokopanzano yango dano soki wana dano. Tokomi ntondo ya panza, tokomi na suka déjà, toyamba. Allo? Oh là, oh là, ta. Donc, oyo azokota, oyo azo. Allo? Allô? Ouais, bonjour et bon dimanche. Allô, bonjour. Ouais, obengi biso wapi, papa? Kombo nani? Allô, bonjour. Bonjour mon frère, obengi biso wapi? Kombo nani? Nabengi na kominaki. Voilà, olobi nini, papa? Eh, naza kaka na posa na féliciter artiste na ngai. Merci, merci. Voilà. Officiel Bekam acontinue kaka bongo. Merci. Nasepeli. Naza na motu na moko kotuna ye. Vas-y, vas-y, taoyoka. Tuna, azoyoka o. Alongwa déjà nani Villa Nova ou bien azalaka kaka na biso? Bon, nga nalongwa na orchestre Villa Nova, mais naza villageois en fait. Ngai na, comment je peux dire, nalongwa te, mais père nayebisa ngai: kende osala carrière, soki wana posa na yo, bakobenga ngai ndenge babengaki ngai na Lyon. Nakendaki donc so père abengi nga sikoyo, naata na eloko ya koloba te. En fait, ngai oyo nga nasala eza makambo oyo mayeso ayebisa ngai nasala mpo na bino. Donc voilà, nayembelaka bino, nasala mpo na bino quoi. Je suis villageois en fonction pour la vie. Ok, voilà, wana depuis Barumbu, nayebisa yo Bekam Tshombo ekomi ya kotoka, donc ezotokama awa. Toluka jour mosusu. Omoni bagenre baémission boye mpe, chef, fo ezikomaka ko bobengisi ma leader, avandi, aosola mpe na public, mpo na Kongo ata bafingi oyo na boye, bafingi kaka na réseau sociaux na bani. Allo, ya suka. Allo, bonjour et bon dimanche. Numéro ozobenga trop, mazokota te. Allo? Allô? Ouais, bonjour. Très bien. Allo? Voilà, namoni to vraiment nde toyamba te, nazwi. Ozwi masgas, osulaka kongo, ozwi. Ozwi, eza batitre mona baslogan mo boye, toforce te. Ozwi. Osali mo nzembe, ozwi opusa. Ozwi. Ozwi. Voilà, on est arrivé à la fin ya programme, eza Angola. Angola, tona programme Angola, ba répétition na biso eza. Bandeko baobenga trop, trop, trop même, hein. Ba Batie bino. Répétition na biso dimanche. Tozwa mwa ya suka. Allo? Oui, allô? Ouais, bonjour et bon dimanche. Oui, bonjour. Obengi biso wapi, papa? Ouais, nabengi bino na commune ya Masina. Masina, ok. Voilà. Mabele. Ouais, kombo na nga Noël Kapambala 33 tour, naza artiste, donc naleli leader na nga bato, donc Bekam, donc na ndenge moko abie quoi. Voilà. Nayebi ke masta na nga mpe 33, nayebi masta na nga satellite aza wana, donc masta nga asalaka première fois. Ah, chanteur na biso satellite, ok. Aoyemba, oyoka ye kala mingi te. Dans quelques semaines ozoyoka ye sa te. Makasi. Merci. Ça fait beaucoup, ça fait meilleur. Merci beaucoup, merci. Ouais. Voilà, merci. Vraiment, tokomi na suka. Merci. Lei, programme Angola déjà bientôt et puis répétition, ça continue toujours. Ouais, toujours, Listo, toujours, même toujours. Place. Nalingi mpe na lancer programme na bafanatique oyo baza vraiment bamélomane oyo balandaka makambo na ngai. Pour l'instant naza na problème moko ya page Facebook na ngai, ezwi problème, bazolandela yango. En attendant babongisa yango, bato bana mposa banews na ngai bakende na page na ngai mosusu, eza Patrick Beckham Lay, ou soit bakende na Patrick Beckham officiel na ngai Instagram, mpo bazwa baprogramme na ngai na banews na ngai na baTikTok. En attendant tosilisaka, basala balandela na page wana, mpo ezalaki bloqué, je sais pas si so mpona nini. Donc moni naboyi bamise mpe na bato, kati donc moke na yamba te, mais leader azalaka boye, tant obi kaka bato babenga telefone mbamo ekomi, osanti ke moto asecommuniquaka na public na bafanatique. Tala, ezocontinue kaka, telefone econtinue kaka. Ndeza boye omemi ngambo. Ah. Nde boyamba pene Donc, baconaza motu na bango balingaka, nasalaka oyo kaka bango balingi. Voilà. Vraiment artiste na bango Patrick Beckham, l'œil du maître. Et puis obangi mpe te, obi te, babengaka bango. Te, babengaka. Se bato mosusu te, omoni tika. Kasi barankine bato zwit babiso boye kaka mpona motu te. Voilà. Nabimi pale na nga, na démarre voiture na nga calmement, na ye na gare, nasali na sololi na bango. Nga kaka bango baroi, bango baza en fait bango sa bango biso tozala te. Ata oyemi nzembo nango ndenge nini, soki fanatique apesi mokongo, donc bango nde faut baaccepte yo. Merci. Voilà. Nzambe ndenge apesanga mwa 50 fanatique moko oyo balingaka ngai, oyo bakonsoma ngai, faut nazala fier nango. Donc merci, nayebi ki avec le temps rmamselon album na bango histoire, bakozala décité surtout na histoire, bakosepela. Donc merci Matkas. Dans na programme na biso, répétition eza chaque lundi. Lobi répétition eza na résidence na nga na Pigeon. Mercredi to répéter na espace Le Panier comme d'habitude. Baya na espace Le Panier wana à partir ya 16h30, baya tosepela na bango, baya oyoka baextrait ya banzembo, ekozala vraiment bien. Donc merci. Voilà, merci. On est arrivé à la fin de cette émission. Téléphone est sonné kaka. Les gens, en tout cas, botinda ba message to texto, mais ba ope balingi ba so soki bomoni to kati kaka songo sonono ye na téléphone non passé na ngai. Donc sans télévision, sans émission. Maintenant là, on est arrivé à la fin de cette émission. Bandeko tout batali biso. Ata bino mo pe bon. Ah, t'es quand même. On est arrivé à la fin de cette émission. C'était là Lay, Beckham, Patrick. Je pense que tout le monde a suivi cette émission. Il a bien dit, il a parlé. Après, c'est le programme na Angola. Après, c'est programme na répétition. Et puis, expliqué bino question noko, aza villageois, mais en dehors, mais soki kozonga akoaider ndako na ye, akoaider, pourquoi pas. Soki fenêtre ebukani, faut azongisa fenêtre. Ah, wana eza palais na biso, surtout biso tokolinga te jamais palais na biso ebeba. Donc nga naza pena, en fait nga nalongwa po Villa Nova te. Ngai père ayebisanga ke vas-y, ke sa carrière. Donc nga nalongwa na nga te, na villageois en vie, donc naza pena à vie, naza wana. Voilà, merci à toi Claudia Zona, merci à Charlie Assifa, merci à Eli Mogisho, merci aussi à Merveille Katumba Katumba Moko Fro Moulin, merci na bandeko nyonso bazali na biso. Bekam. Hermo Lisasi, Job Nzinga, Job Nzinga déjà nazala na ye, Géra Matondo, Hervé, napesi yo mpe mbote, bienvenue ndenge toza awa. Et puis yo timbaka mwana bwako eza te mpo GDG yango na ndenge ezokende. On est arrivé à la fin de cette émission. Tokosilisa na nzembo ya maman toujours. Ntango nga nazokabwana, tozokende na mama Hervé, baolia, baomela, baosepela, nsima na yango baremercie Nzambe. Tala ndenge bali moto anga nde babosana mokila bazulu fetika na bango. Picho Pacha, sotali konko na Norvège, totalisa mokili kali kasangolo toleka.